Luka mokapo ya 12. Na ntango wana, bato nkoto na nkoto baye kosangana, bongo bamosusu bazalaki konyata makolo ya baninga. Yezu abandi koloba liboso na bayekoli na ye: Bokeba na nkisi ya mampa ya Bafarize, elingi koloba bokeba na lokuta na bango. Makambo nyonso oyo ebombami ekoyebana. Yango wana makambo nyonso oyo balobaka na molili, bakoyoka yango na moi. Mpe makambo nyonso oyo bokoloba na matoi na kati ya ndako oyo ekangama, bakosakola yango na balabala. Nalobi na bino baninga na ngai, bobanga te bato oyo babomaka nzoto, kasi na nsima bakoki kosala eloko te. Nakolakisa bino nani bosengeli kobanga. Bobanga Nzambe, mpo soki alongoli bomoi ya moto, na nsima azali na bokonzi ya kobwaka ye na lifelo. Ee, nalobi na bino, ezali nde ye bosengeli kobanga. Batekaka bandeke mitano ya mike na ntalo moke mpenza. Ezali boye te? Kasi Nzambe abosanaka moko te na kati na bango. Ata nsuki na bino, Nzambe asi atanga yango nyonso. Bobanga te. Bino bozali na ntina koleka ebele ya bandeke mike. Nalobi na bino, moto nyonso oyo akondima ngai na miso ya bato, Mwana ya moto akondima ye na miso ya baanzelu ya Nzambe. Kasi moto oyo akowangana ngai na miso ya bato, Mwana ya moto akowangana ye mpe na miso ya baanzelu ya Nzambe. Moto nyonso akofinga Mwana ya moto, bakolimbisa ye. Kasi moto oyo akofinga Molimo Mosanto akozwa bolimbisi te. Ntango bakomema bino mpo na kosambisa bino na bandako ya losambo to liboso ya bayangeli to bakonzi, bomitungisa te mpo na ndenge bokozongisa na miso ya zuzi to na ndenge bokoloba, mpamba te na ntango wana Molimo Mosanto akolakisa bino makambo bosengeli koloba. Moto moko na kati ya bato alobi na Yezu: Moteyi, loba na ndeko na ngai apesa ngai oyo ya ngai ndambo ya biloko tata atikelaki biso. Yezu azongiseli ye: Moninga, nani atie ngai zuzi mpo na kokata makambo na bino to kokabola biloko na bino? Bongo alobi na bango nyonso: Bokeba mpe bozala na lokoso ya mbongo te, mpamba te bomoi ya moto ezali kaka te mpo na biloko oyo azali na yango, atako azali na biloko mingi. Bongo alobi na bango lisapo oyo: Moto moko ya mbongo azalaki na bilanga oyo ezalaki kobotela ye biloko mingi ya malamu. Akanisi mpe amilobi: Nasala nini? Nazali na esika ya kobomba biloko na ngai oyo nyonso te. Na nsima amilobi: Nakosala boye, nakoboma bandako oyo nabombaka biloko na ngai, nakotonga mosusu ya minene. Bongo nakotia ble na biloko na ngai nyonso mosusu kuna. Nakomiloba, nazali na biloko mingi mpo na bambula ebele. Napema, nalia, namela mpe nasepela. Kasi Nzambe alobi na ye: Yo ozanga mayele, okokufa na butu ya lelo. Bongo biloko nyonso oyo obombi ekokoma ya nani? Yezu alobi lisusu: Ezali boye mpo na moto oyo akokongolaka biloko mpo na ye moko, kasi Nzambe ayebi ete azali na bomengo ya solo te. Na nsima Yezu alobi na bayekoli na ye: Yango wana nalobi na bino, bomitungisa te mpo na bomoi, soki bokolia nini, to mpo na nzoto, soki bokolata nini. Mpo bomoi eleki bilei mpe nzoto eleki bilamba. Botala bandeke oyo babengaka yanganga. Bango bakonaka te mpe bakongolaka bambuma na bilanga te. Bazali na ndako to esika ya kobomba bilei te, kasi Nzambe aleisaka bango. Bino boleki bandeke mbala mingi. Ata bomitungisi ndenge nini, nani na kati na bino akoki kobakisa ndambo ya mikolo na bomoi na ye? Soki bokoki kutu te kosala likambo oyo ya moke, mpo na nini bozali komitungisa mpo na makambo mosusu? Botala ndenge bafulele ekolaka na esobe. Yango esalaka te mpe etongaka bilamba te. Kasi nalobi na bino, ata Salomoni moto ya bomengo mpenza alataki bilamba ya kitoko lokola moko na bafulele oyo te. Kanisa, matiti oyo ezali lelo na esobe mpe lobi bakoki kotumba yango na moto. Bongo soki Nzambe alatisaka yango boye, akoki kolatisa mpe bino te? Mpo na nini bondimi na bino ezali moke? Bomitungisa te mpo na koluka ntango nyonso, Tokolia nini? Tokomela nini? Ezali bato ya mokili oyo bayebi Nzambe te bato balukaka biloko wana ntango nyonso. Kasi bino, Tata na bino ayebi ete bozali na mposa na yango. Boluka liboso kokoma bato ya Bokonzi ya Nzambe, bongo Nzambe akopesa bino biloko wana nyonso. Bino liboke moke ya bameme, botika kobanga. Pamba te Tata na bino asepeli mpo na kokomisa bino bato ya Bokonzi na ye. Boteka biloko na bino mpe bopesa mbongo na bato bakelela. Bokamata basaki ya mbongo oyo ekokufa te, bokongola bomengo na likolo mpo kuna bamiyibi bakoki koyiba te mpe bampese bakoki kolia yango te. Mpamba te esika biloko na bino ezali, mitema na bino mpe ekozala kuna. Bofanda kaka na mikaba na bino na loketo mpe bobatela minda na bino ekufa te. Bozala lokola basali oyo bazali kozela mokonzi na bango ntango ye akouta na feti ya libala mpo na kofungolela ye ndako noki soki azongi mpe abeti yango. Esengo mingi na basali oyo mokonzi na bango akoya kokuta bazali kokengela. Nalobi na bino ya solo, akokanga mokaba, akofandisa bango mpo na kolia mpe akoya kotiela bango bilei. Soki azongi na midi ya butu to na nsima mpe soki akuti bango bazali kokengela, bango bakosepela. Boyeba likambo oyo malamu. Soki nkolo ya ndako ayebi ntango moyibi akoya, akotika te te moyibi akota na ndako na ye na makasi. Bino mpe bomibongisa, mpamba te Mwana ya moto akoya na ngonga oyo bino boyebi te. Bongo Piere alobi: Mokonzi, olobi lisapo oyo mpo na biso kaka to mpo na bato nyonso? Mokonzi azongisi: Nani mosali ya malamu mpe ya mayele? Ezali oyo mokonzi na ye apesi ye mosala ya kotala ndako na ye mpe ya kopesa bilei na basali mosusu na ntango ekoki. Esengo mingi na mosali wana soki mokonzi azongi mpe akuti ye azali kosala mosala. Nalobi na bino ya solo, mokonzi wana akopesa ye mosala ya kotala biloko na ye nyonso. Kasi soki mosali wana amilobi, Mokonzi na ngai azali koya noki te. Bongo soki abandi kobeta basali mosusu ya mibali na ya basi, soki azali kolia mpe komela mpe kolangwa, mokonzi akozonga na mokolo oyo mosali wana azali kozela ye te mpe na ngonga oyo ayebi te. Akopesa mosali wana etumbu moko monene mpe akotia ye na molongo ya bato batosaka te. Mosali oyo ayebi makambo mokonzi na ye alingaka, kasi amilengelaka te mpe asalaka te makambo mokonzi alingaka, bakobeta ye fimbo mingi. Kasi mosali oyo ayebi te makambo mokonzi na ye alingaka mpe asali makambo oyo ekoki na ye mpo na kozwa fimbo, bakobeta ye mingi te. Moto oyo azwaka mingi, bakotia ye miso mpenza. Na moto oyo bapesaka biloko mingi, bakosenga ye biloko mingi koleka. Na ye mpo na kobwaka moto na bato ya mokili, mpe nalingi ete moto yango ezala ya kopela. Nasengeli kozwa batisimo ya mpasi, mpe nakozala na mawa te likambo oyo ekosalama. Bokanisi ete nayeli bato boboto? Te! Nalobi na bino, naye mpo na kokabola bato. Banda lelo libota moko ya bato mitano ekokabwana, epai mosusu bato misato, epai mosusu bato mibale. Batata bakoyina bana na bango ya mibali, mpe bana mibali bakoyina batata na bango. Bamama bakoyina bana na bango ya basi, mpe bana basi bakoyina bamama na bango. Babokilo ya basi bakoyina basi ya bana na bango, mpe basi bakoyina babokilo na bango ya basi. Yezu alobaki lisusu na bato: Ntango bomonaka lipata ebimi na weste, kaka na ntango wana bolobi, Mbula ekonoka, mpe yango esalamaka. Mpe ntango bomonaka mopepe ezali kouta na sude, bolobi, Lelo moi ekozala makasi mpenza, mpe yango esalamaka. Bato ya lokuta! Bino boyebi kolimbola makambo bomonaka na nse mpe na likolo. Bongo mpo na nini bokoki te kolimbola makambo ezali koleka na ntango oyo? Mpo na nini bino moko bokoki kokata makambo na bino te? Soki moto afundi yo mpe bozali kokende na ye epai ya zuzi, Sala makasi mpo boyokana ntango bozali nano na nzela. Soki te, akomema yo liboso ya zuzi, bongo zuzi akopesa yo na maboko ya basoda mpo babwaka yo na boloko. Nalobi na yo, okobima na boloko te tee okofuta niongo nyonso.